Kaba pasi ya mai moto oloba kura pasi banzela pe mabe to mataka bangomba doki eza yoka zamba moko do mokalite mboka to nyoka makamino pe eyaka te. Est-ce que abozana mai ya pompi courant ata ba poto courant ba tshela pe binote bozane ba poto courant ezali kasi courant eyaka te mai pe pasi oke na pompi bo bato ebele senga kaka fo mataka ngomba otalanga mwasa zemi na matangomba opasi kasi babongisela biso kapoto zala bien yoka bato bazala bakomi na kati na nzela peza mabe biso nde tozabo papa tozo souffrir koto ko souffrir ya liboso na biso eza ndenge nini liboso nzela boyebisi biso boyeke tozo bongisela bino nzela na elanga me bobongisela biso nzela te bomekika kosala mwa nzela mwa muke bokomi pembeni ya wenze bokomi wana bosuki koto nzela mabulu makasi bino moko bozomona elanga ngo boyebisaki biso ke bobongisa nzela bobongisi te atokoma na mbula est-ce que bobongisela biso ande tosali na biso tozongi na biso okena biso makolo longa awa na ngamba poti bokali ti Pascal pardon makolo nzela ezate bamisu bazoya na bamoto moto anga tambule beti makasi mo epe katsanga mapo ezate wana siko za na mbongo ezo senga kuto koko za na 200 obimi Pascal mais moto na mbule senga ba 1500 siko be misala ngo pe to okende mokonzi il fala bongsela biso pe salaire biso tozo sala misala na bandako abato osali 3 mois 4 mois ba futote bosiko kolesa bana ndenge nini mokonzi alobela biso tout biso ba travailler alobela biso likambo ba travailler toyokani mbongo mutie mwa $50 $70 na fin du mois ba patron bazala capacité pour ba futa biso net biso nde tozabwe toza na avenue yasa soko komi na ngamba po batie ba poto tina bipeni ba poto esuki biso koto toza na biso na ba poto te po ba benya la biso courant mai peka ka par ba mai o ya foko ya wana tozo pomper bana kutu ba ko pomper te po mapeka izo sala bango pasi hey Polemico. Ngomba ki. Emma, obimi kwa disu. Hey, maka baka tango. Setikali ayo. Setikali. Leti ayo. Ha, mimi tu watu. Tutu. Kashuko, auto tikali tu. Bongo akabele. Très bien. Mutuno tuni papa ezamala. De la discussion où il y a biso toujours kutana na ngwa na mokali surtout plus précisément na quartier na biso Sakombi. Tozali enclavé na quartier moko vraiment eza na ba difficulté moko osakana te. Ezali suite d'abord nzela ya mokali. Puis c'est biso za ba premier habitant wa to sali quartier yo nano ezalaki etongami te ba quartier mususu ya ville ya Kinshasa lelo eza isusu ndenge mokali na biso ezali awa te surtout na quartier ya biso côté Kikim awa ezali lisusu bongo te nzela ya mokali soki ebongaki soko basalaki yango directement ti eye na ngambo ya pont mbele lelo tozali somba difficulté oyo te même courant oyo tozoloba oyo mbele esi eyaki. Alors, na oyo etali situation ya mai tozozwa bato ya ONG baza koya bapompe foko soki babenga yango foko ya ONG okomona bakoya batangi bato par exemple surtout oyo tozwaki mingi awa ya bato ya catholique kula bango bakenda ba réunion na bango na basango bazala busukana mawa na bato oyoka baponi na ba chaque avenue chaque rue
bon yo tokotia epai na yo tokotia pompe moko epai na yo mais ezali insuffisant na population tokomi na yango lelo ezali insuffisant. Deux bidons 150 francs et 2 bidons 100. Alors ba mama baza ko citri ka 7 ans to ko kutoka ba maya sanité la population d'ailleurs c'est très déshonorable to kana ngoni sengwa tamukete mai pasi pompe ngwane kuza la 4 et 5 avenue. Alors bato baza ko welela ba mama mususu balubi panzi ekomi pasi pona ko salaka kaka boye banda ke tout ça sont des difficultés. D'ailleurs oyo yo moko moniango ezali mai moko tozomela tozosukola mais ezali vraiment viable te ezali mai moko eza portable te eza mabe eza mai moko mabe mais population eza komela yango tangu toza komela yango ba grippe eza koyela biso ba malaria ba nani typhoïde epai tozana ba conséquences mingi vie ba difficulté tozana yango et ya solo soki bakonzi ya mboka bayebi ke na ndenge bango na misala ya mutu na mutu bapesaka yo ozali chargé ya SNEL ya ville Kinshasa mobimba ezali ya commune moko mibale te balobaka biso nde kote oyo tozalaka na courant bakonzi batiaki biso mpona biso kote oyo biso mpe soko bayeli biso yango basengaka badroit na bango bafacture na bango tokofuta mais eloko tosengi na bango basala makasi bayebeke mokali mpe ezali na population batindela biso courant na quartier Sakombi Kureya régie des oies sala makasi surtout mopanzi onga nazoyebiso na quartier biso tovandi oyo baninga kokata kaka nzela ngaliema révolution pardon kuna nyonso kureki tiki bunda mais biso kobandaka po ya munene mopanzi nyonso ata eloko moko te balobi biso tozali na SNEL mais SNEL nde maire ya lukiliki ya ville Kinshasa eloko nini kozanga kaka mpona kotila biso courant tolalaka na yango butu moi toza na ville ya Kinshasa mutu aza na matadi aza na courant mutu aza na Kisiawa aza na courant mais mutu aza na ville ya Kinshasa azolala molili comment expliquer